Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote mingi na balandi ya Vom Television, etando ya boyebi ya sika ya baindo. Totondi bino botondi mpe totombeli bino boyei bolamu na emission mokolo mwa lelo. Ekelama se na likanisi moko ya kotangisa biso bokoko ya baindo. Nde esengeli toyeba ete o mokolo mwa lelo na kati ya calendrier negro-africain, Tozali bongo nkandu mwa 12 na sanza ya misato, na poso ya misato, mpe na mobu 132. Ntango nyonso tokobandaka koloba nkandu, esengeli na bandako tosimbaka ete tozali bongo mokolo ya suka ya semaine na biso. Donc tozali dernier jour ya semaine, nkandu e cloturer troisième semaine ya troisième mois ya kati ya calendrier africain. Kaka na eleko ya mvula ntete to mpe na saison de la pluie. Wana ezalaki bongo date du jour na kati ya calendrier negro-africain oyo tokobalisa na manaka ya bapaya to mpe calendrier greco-romain. O mokolo mwa lelo tozali bongo lundi 30 novembre 2020. Nde na baye banso babotama mokolo bango totombeli bino bambotama elamu na kati ya mabota ma bino mpe na bino baye oyo bolingi Vom Television etanga bino. Eh, to toyembela bino to mpe totombela bino bambotama elamu, bokobenga biso mpo toyembela bino mpo ezali mokolo ya esengo. Tombeli na banso botama elamu. Nde lisusu emission mokolo mwa lelo elengelaka mpo na bino babilili ya mokolo oyo esalaka ete tozwa bongo mateya. Nde tolandi yango nanu, biso na bino tokutani na nsima na yango. Soki France atie mandat 4 ans renouvelable une fois, wana eza problème na bango, bakoma na, na respublica na bango makelemba. Biso tina lelo nanu tovandisi bokonzi na biso bayindo te, nde esika etumba ezali yango wana. Un etat souverain, le 30 juin bo proclamaki souveraineté na bino. Comment bokoki koloba lisusu que communauté internationale aya koloba? Et puis plus grave, bino ba congolais boza nango d'accord, entre autres na mama journaliste na nga kende ozala d'accord que non, ndenge eza boye, toza d'accord, ba mindele ba faut bo interdire bango nzela. Meme mama aboti yo, meme tata aboti yo. Ça peut etre lelo mosusu boyebi te. Soki osi obimi na ndako ya ba parents, okomi na ndako oyo ya yo, epai ya parents eza kaka conseil et non ba injonction. Vrai ou faux? Parce que yo okokamba ndako na yo na ndenge oyo yo okomonela ke ndako no ekotambola ekende liboso. Malgre tozalaki colonise, ba chinois bazala colonise na ba anglais. Ozomona? Mais ba chinois ba traça ligne de conduite na bango. Les japonais y compris et les coréens, les indiens bazala coloniser na ba anglais. Ça peut être histoire bato baza ko ignorer yango, mais ba tracer ligne na bango à partir ya ba ya mitu na bango lokola Indira Gandhi, lokola Hirohito, lokola Mao Tse-tung. Lokola Kim Il Sung, lere ba tracer ligne na bango bazui nzela. Bango pe na Europe baza na ba oyo ya bango. Matondo mingi na balandi ya Vam Television, oyo wana bowuti kolanda ezali bongo extrait ya mateya ya Mfumu Nkusu Nkiambu Nzala Mpanda na Angola, baye oyo bamitungisamaka tango nionso mpo na koteya biso bayindo. Nde na kati ya mateya wana oyo balakisaki biso wuta na 2017, batalisaki biso ete totika te esika na mindele bakoka bongo kokamba mboka na biso, topesa bango pouvoir te likolo na mboka na biso, to mpe ba decision ya minene minene ewuta epa na bango te mpo na koya kokonza biso, mpo ete bango ntango bakambaka bamboka na bango batunaka biso te, bayaka mpe kosolicite ata President moko africain te. Nde ekosengela na biso penza kiboyindo tomitia na esika na biso bayindo bisika tozali pe to tomimona au meme rang pe au meme titre na bango, totika kaka te ba decision nionso ewutaka epa na bango. Matondo mingi na balandi ya Vom Television, wana ezalaki ba maye ya motuya oyo tobombelaki bino na kati ya emission na biso mokolo mwa lelo. Nde tokozanga te kotondo botondi penza mingi na equipe technique mobimba ya Vam Television baye oyo ba assistaki biso pe basungaki biso po tokomela bino na kati ya ba ndako. Tika ete kimia ya ba koko pe kimia ya tata akeyi likolo na se ekoka bongo koyingela biso na kati ya mabota. Kandu elamu na mabota ma bino banso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te.